Mbote na bino nyonso ba bolinga maman il y a nitu na pesi bino mbote mingi. Boy ma vimpi. Est-ce que vous allez bien? Est-ce que boza malamu? Boko melanga ce que boza malamu. Pour ngana bino tokuta na kana clavier, ngana bino tokuta na kana commentaire, na linga mingi koyeba ke bayeba ngai, bayeba linga kanga baza malamu nde sala ngai sengo. Pour ngana bino to communiquer kaka na nini na se ya ba commentaire. Boko melanga na yeba bande ko nanga balinganga ceux qui baza malamu e ko sala nga plaisir. Merci mingi na bino so ba disposer attendre na bino pona kotala nga to pe pona koyoka ngai. Tango na bakeki allo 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 bonjour. Bana bobenga ba mama bobenga ba papa. MC na bino yango ebandi papa no pour le mariage. Ensemble suivant maman Eliane Nitu to landa mate ya maman Eliane Nitu oyo deuxième maman na bino nepsa bino ki nazaka deuxième maman na bino. Voilà pourquoi ngai pe na disposer attendre ngai pona koya ko vanda ko so na bino ba eba ngai bana na ngai oyo maman na bino ya mi bale votre deuxième hein, maman. Na me na ma pour comme tout so leza monte makazi. Bandeko na ye kosola na bino na ye ko partager lisolo moko na bino oyo ndeko moko ya mwasi apesi nga bino nga mama niti lokosa mama ba mabala olekisa lisolo oyo ekoyede pe bandeko mosusu oyo baza na kati ya situation net oyo nga naza nango lisolo ya ndeko na biso oyo abeteli ngango pourquoi abeteli ngango par rapport ya histoire botalaki lelo oyo nasalaki oyo nayebisaki bino ke pasteur oyo abomaki mwasi na ye te po atubaki embeli abomaki mwasi na ye parce que abelisaki mwasi na ye maladi ya motema abelisaki mwasi na ye maladi ya susi motema ya mwasi kokaki susu te motema elashaki yango mwasi asaki nini akufaki atiki bana na ye mobali atikali ye mobali yango pasteur mwasi akufi na susi pourquoi parce que akendaki kobala mwasi mosusu na Congo ye na mobali bandaki kovanda na Afrique du Sud akei kobala mwasi mosusu na Congo alors souci d'amour souci ya bolingo wana nde moto ebelisi ndeko wana mwasi na ndenge lelo atiki mokili oyo ake na monde spirituel ntango ndeko oyo ya mwasi ayoki lisolo oyo na beti yango nde epesaki ye courage ya kobenga nga mpona koexplike nga likambo na ye koyebisa nga ke mama nitu opartage na bandeko mosusu alobi ke ayokaki mpe nini voice ya soi-disant pasteur wana ndenge alobaki ke ye alingaki susu mwasi te akomaki déjà lettre na famille ya mwasi mpe aexplikaki bango ke aza so na besoin ya mwasi te mpo na ye le mariage était terminé fini point barre esilaki déjà malgré insistance ya mwasi ndenge mwasi abandaki koinsiste donc soki tokomprenaki bien mwasi abandaki koinsiste makasi abandaki kolinga divorce te abandaki kolinga baboyana te abandaki toujours koinsiste mpo agarde mobali na ye oyo azalaki papa ya bana mais lokola papa ya bana motema na ye sekende koti mosusu azaki so na bolingo mwasi te akomaki déjà pe na lettre ndenge mpe bible elobi ke soki olingi susu mwasi na yo te okokomela ye mpe lettre asalaki yango ndenge wana na banorme nyonso tu akomaki mpe courrier na ye atindi na belle famille mais est ce que kaka oyo toza kodéplore eza ke mosala ya nzambe kaka na kati ya bible elobi ke l'amour supporte tout elobi mpe ke l'effort supporte le faible mais pasteur akokaki yango te ndenge alobi ke navandaki makambo ezalaki ne me posez pas de questions pourquoi je suis très connu boye mataki ekitaki tout ça na ndenge ekomeli biso wana ndeko mwasi aperdre vie na ye atiki baorphelin na ye na nsima yango nde epesaki mwana mwasi oyo courage Irene po asala nini abenga nga aexplike nga likambo na ye eza boye abi mama nitu nazalaki na ka neti ya ndeko na biso ya mwasi oyo esili kotika biso kana ye eza ndenge nini kana ye eza ke bazalaki na mobali ndenge mobali boza na mwasi na kati ya ndako baza kovivre na mobali bango mpe babotaki bana na bango mibale bazalaki na bana mibale sikoyo mwasi na mobali abi mama nitu tovandaki na biso tosali 8 ans ensemble mais na 8 ans wana libala tovandaki ezalaki kita mata mosunga bacomportement mobali aosepela nango yanga te mosunga mpe naosepela na bacomportement ya mobali te alors eyaki kokoma bamoma moko ki ezalaki vraiment ke toza kose supporter lisusu te lokola tobandi kose supporter lisusu te moi j'avais trouvé mieux ki ya kosala nini ya koyebisa mobali oyo abima akende to se séparer na biso à l'amiable abima na ye akende aza so na ndako te parce que il ne me supportait plus moi aussi de mon côté c'était pareil na bandi kosupporter ye mpe susu te bacomportement na ye boyokani na biso mibale ezaki lisusu te union na biso eza na bana mibale alors mama nitu ndenge yaki kosala lokola mobali na nga ye moto azalaki na ndako ezalaki ya ye toyokani na ye pourquoi naza na bana abi na nga bon
namoni natikela o ndako lokolo oza na bana otikala kobokola bana nga na orgueil na biso ya bomwasi na boyaki na bi non otikela nga ndako te lokola ndako eza ndako na yo yo kotikala na ndako nga na kobima na bana na ngai na koluka baassistance sociale ato na poto bakosala nini bakoede ngai bakoede nga na kozwa place ya kokende ovanda na bana na nga na préféré nakende kosouffrir na foyer na préféré nakende na bana na nga me na kotikala na ndako oyo te parce que ndako oyo eza ndako na yo lobi ekokomaki ya basi ya poto babenganaka bato lokola eza ndako no nakutaki yo nango je préfère natikelo na bima nakende mobala bi ya pas de souci lokola osali choix bongo en tout cas moi je vais pas t'arrêter tu fais ce que tu veux alobi nanga Irène alobi ki abimaki akendaki na ye na bana na ye ndenge ezala kaka ke na social kokende na social baherbergeaki ye bapesaki epesika kovanda baherbergeaki ye bapesaki esika ya kovanda akomi kovanda na bana na ye ntango abandi kovanda na bana makanisi ekomi kozonga bomoto na ye ekomi kozonga kokende epai ya mobali na ye abi ntango nakomi kovanda nga moko na bana nabandi kotala makambo ngo ya bana nakende otika bana na classe badevoir ya bana tout ça mobali akomaki komanke nga mama nitu akomaki komanke ke aza so na mobali ensemble te nalobi mankoma ya manque ya respect te mobali abandi komanke mwasi na ye akomaki na manque ya mobali na ye alobi nakomaki na manque mobali akomi komanke ngai navandi na réfléchir avec mes deux enfants nalobi nde na bana mibale boye soki susu nazwi mobali mosusu nabota su mwana mosusu nabota su na mibali ebele je ne préfère pas kobota su bana na mibali ebele namoni nasala nini nazongela kaka mobali nanga tobongisa tokontinue kovanda na biso alors lokola ye moto abima na ndako lokola ngambo nabimaki na ndako nazaki oblige ya kosala première pas nabanda kosenga mobali nanga bolimbisi mpo azongisanga na ndako nabandi kobenga mobali nazobenga mobali oza papa ya bana na ngai limbisanga sheri tala kaka namoni eza bomwana eza kaka bozobaka moto ezosala nga na ndenge nabimi na ndako tusa navandi na libanda yango esa nini libanda yango eteyi ngai libanda eteyi nga donc nakanisi bacomportement na nga mabe oyo reprochaka nga nakasi na ozongela yango lisusu te yo mpe de ton côté il faut changer okoma ndenge oyo nga nalingi mobala bi non entre biso mibale mutu oyo na bacomportement ya torture eza yo nde oza na bacomportement mabe makasi par rapport na nga yo nde il faut ochanger comportement tant que ochanger comportement te kosimba te nga na yo ekosimba te kaka ndenge osokenda kende na yo mwasi alobi soki avandi un jour deux jours aosala nini akozwa telefone akobenga mobali mama nitu nakomi kobondela mobali naza kobondela famille na ngai tout le monde m'avait rejeté na sens nini ke nga moko mutu nabimaki na ndako ya libala na nga nakei parce que tozokana na mobali te ngambo na desidaki mobali ayebisanga natikala na ndako navanda na ndako na bana nabokola bana naboyaki nalobaki malamu nakende mpo na nini orgueil j'étais trop orgueilleuse orgueil na nga esalaki kaka nabima nakende j'avais aussi voulu prouver que même sans toi je peux vivre. Je peux élever mes enfants toute seule. Je n'ai pas besoin seulement d'avoir un mari, un homme à mes côtés pour élever mes enfants. Non. Donc, je vais y arriver. Mobali, ceux qui n'ont pas mobile à l'objet, aligné à l'issouté. Mobile, en tout cas, moi je t'aime plus, je veux plus de toi. Je veux plus des sentiments, n'aligné à l'issouté. Nga pona nga nazomo nango asalaka ba blague. Tiazo ba kana ba sentiments l'issouté wana. En tout cas, nazako mona pa nga non. Nazotala ke na ndako kuna na koti mwasi te, mwasi na koti na ndako te, ya ba kana ba sentiments te. Si réellement qu'il n'avait plus de sentiments envers moi, il allait déjà épouser une autre femme. Comme jusqu'à présent, il est encore célibataire. Donc moi je pense qu'il a encore des sentiments. Étant homme, il fait aussi l'orgueil d'un homme. Moi, je vais me battre jusqu'à ce que je vais récupérer mon mari. J'ai commencé à me battre. Dans comme une parole moko vraiment douce, dans comme ça ma kamoko un peu changer par rapport à mon ton mari. Qu'est-ce qu'il te reprochait? Abi bombali na bande ko reprocher na maman nazana je suis du genre ya bato bazala ka têtu je suis trop têtu ça je reconnais j'aime pas des reproches j'aime pas qu'on me fait des reproches na linga kate j'aime toujours avoir raison na makamunyo songa linga na za na raison ce qui même na singa ta mutu conseil on la maille hein soki nasengi ata mutu conseil eke mutu ake contre makambo nga nazozela ayebisa nga mama nitu mpo na nga na bande komona ngo bande kosala nga bien te nazomona nga kino aza contre nga
Ce qui a tenu solo na mutu et que mutu na bili kambo nga na ko yokate na omona ka ki aza contre nga et moi je n'aimais pas comme ça, je ne supportais pas ça. Na bande ko supporter yango te. Naza genre mutu yo ce qui na lobi no likambo na ngi fondima o nga la lobi esala mandenge wana. Ce qui nga la lobi ezala kaka uye amen. Yango likambo tozaki nango na mobali. Nga na kati ya ndako nazaki lokola mobali, mobali azaki lokola mwasi. Alors nabandaki komona ke mobali il pouvait pas me quitter. On avait 2 enfants. Akokaki kotika ngai te parce que c'est mon mari. Abalaki nga na mbongo mama Nitu. Aza mobali na nga oyo abalaki ngai. Nakomi ko menacer ye. Nabandi ko menacer mobali naza ko menacer. Menace moko ki tozongana na bolingo. Tozongana nakomi kosala ba menace, nakomi kosala ba menace, nakomi kosala ba chantage, na ba menace, ba chantage, na ba menace tozongana na bolingo. Le quoi na yebaki moi faiblesse na yazaka nango envers nga, mama Nitu, ezwaki temps, hein? Ezwaki vraiment temps, une année leki, 2 ans. 2 ans après, nde namoni mobali abandi kosala nini kozongisa motema. Mobali abandi kozongisa motema. Abandi kozongisa motema parce que famille pe ekendeki pe kobondela mobali. Famille pe babondeli mobali nanga, boza na bana, okotika vraiment bana boye, mobali muso ya koboko lilo bana. Et surtout que baza bana basi. Mobali muso ya koboko la bana na yo, zongisa motema na sima, zongela mwasi na yo. Na bandaki pe ko rassurer famille que cette fois-ci so nazonga na ndako libala, ndenge na kozonga na ko changer comportement, nyonso mobali aza ko reprocher nga et ko changer na ko koma lokola mutu asika po libanda eteyinga 2 ans o nyonso na vanya na libanda naza kaka na ba foyer. Batikeli kopesa nga ndako te ke ndako yango wana bapesi nga ndako naza na ndako non. Naza kaka na foyer, naza ki na ndako te. Galère wana, je n'en pouvais plus na galère wana. Donc kozongela mobali quelque part nabande kozongela te mama Nitu fona la vérité. Quelque part nabande kozongela mobali te pona kaka bolingo bana na bota na mobali mususu te to continuer bolingo na mobali. Quelque part nabande ko s'en sortir tenga moko na bana. Nabande ko kokanga moko te. Nazaki toujours na besoin na ye. Kozonga na nga pe pa na ye, c'est pas parce que j'étais trop amoureuse que bolingo lekeki makasi non. Besoin wana ke tozala na ye. To bokola bana wana biso mibale. Yango ndezaki na nga makasi na kati ya motema na nga. Mais maman Nitu avant tozongana na mobali, tant na monaki mobali abande kosala gros dos, ke na moni azo kipe susu te. Aza vraiment ko céder te. Nazwaki chéri na nga ndenge ezalaka na mwasi. Na kati ya détresse na ngai, ayaki na mobali mo alingaki nga. Tant mobali alingi nga mama Nitu yebika nde ezalaka lokwa ape na perdaki na nga espoir. Na moni 2 ans, c'est que tozonga na liso te. Wana kuta avant 2 ans ekoka na kati ya ba 1 année. Na 1 année, tant na moni ki espoir ezaki susu te mama Nitu, qu'est-ce que je fais? Tant mobali mo yeko linganga na lingaki ye to linganaki. To komi penza mwasi na mobali to lingani to ke penza na mbetu ndenge ezaka na lieu sacré. To bandi ko bima to bandi ko lingana na ye, to za na ye to bandi ko zaki mwasi na mobali. Mais na ki mwasi na mobali na biso ndenge to zalaki, nga posa na nge zalaki atake mobali yango azwanga akazenga changa te pa na ye. Azaki na ndako zaki libre. Mais akoka ko changa na kati ya ndako na ye te. Ke achanga na kati ya ndako na ye azwanga ito vanda ndenge penza mwasi na mobali non. Ezalaka akinake na lambi na memi bana na nga kuna na ke na lambi tolie tozongi toza toujours na foyer ermona kotika bana na ke kuna na lali tout ça. Alors makambo wana nyonso yango esalaki nga ke naluka nasala susu na beta shit ya nsima nazongela nini nazongela mobali. Alors nakomaki vraiment kosala effort tozongana na mobali. Malgré mobali abandaki koyebisa nga alingi nga lisusu te, azoki déjà décision na ye ka boyi, aza so na posa na nga te alingi nga lisusu te. Ntango nazotala bana pe baza bana basi nabaki te. Il faut nasala effort nazonga kaka na libala oyo mpona mobali oyo tosala nini tobokola na ye bana biso mibale. Même si bolingo yango eza susu bolingo malonga te, même si alingi nde so ngai te, nga mpe na motema na nga lokola nasi na goûte mpe mobali mosusu, ce n'est pas que naza vraiment folle amoureuse. Epe kitambala oboni boye ko boni mpe konyokola motu boye. Nzambe kitambala ezosiele
ya mete kitamba le ciel mukila mo elobi ngana lingi na ngati elobi zo finika kitamba alobi elobi yo finika ngabo na lingi na ngate ngana o ciel mukila ko tika ngate fwani na lo mo ya ko pardon c'est au ciel mukila ngabo balobi esthétique eboma velo na tiongo kitamba lesanga mwani ezo ciel tielongwe voilà ndenge boyoki na yebisi bino wana ke ezalaki nango so teke basentiment moko bolingo moko nakomaki na intérêt ya bana po tosala nini tobokolaka kaka bana ensemble ata na kozala na ndako nde na kobima na ngai ata libanda na bando sala mwa makambo na nga nyonso irene nde mo moto aza koyebisa nga lisolo na ye na bando sala mwa makambo na nga libanda to bando ozala na ye kaka mpo nga mona mona kobokola bana mibale ndenge nakendaki nakanisaki ke na bana bakopesa nga ndako na kozala mpe bavi mosusu nde mpe basi mosusu bazaka aza ye moko na bana na ye aza na kati ya ndako na ye nakanisaki ozala bongo epesemelaki ngai te mama Eliane Nitu nakomi kosenga na bana basola na papa na bango mwana biso liboso azalaki na 6 ans nakomi kotinda bana babanda kodéranger papa bana bakomi kodéranger papa bazodéranger ngai mpe epai naza kodéranger bana baza koyebisa papa toana bacondition ya bien te tozovivre bien te papa mobali aye kokitisa motema arécupere ngai na bana tokokoma na ndako tozongi entre temps mama Nitu nabiki nga deja nazaka na copain oyo tobandaki kobima na ye mais copain wana akokaki kohéberger nga te akokaki kotianga na ndako na ye te ndako ne vide mais nakokende tosala makambo nyonso nazongaka toujours na foyer na bana apotikeli kopropose nga te ke non ya kokota na ndako na nga soki nga mpe nayebise me ndenge nini naki mpe moto abaoke mais ozomona kaka ke ezosimba kaka te tolingana na biso ake kotoplili alobi na nga bo excuse ngai ye moto abi il était bien au lit mama Nitu mais sauf que kozwa ngai ebana ya kosimba te alors tozongi na ndako 2 ans après abi na nga 2 ans et 3 mois toyei kozonga na ndako na biso kuna epa mobali na nga ntango tozongi ndako epa mobali tozongeli makambo kobanda kosala nini kovivre mais nde tobazongeli kovivre boye na mobali mama Nitu vraiment ozomona ke amour ezalaki forcé côté na nga ngamu na forçaki bolingo makasi ngamu na forçaki nazongaki na ndako wana mpo mobali ayokaki maka mpo na bana lokola bana bakomaki kotungisa ye makasi pasi wana naza kotungisa bana ke boyebisa papa tozonga lokola bana babandaki kotungisa ye nanga mpe nabandaki komenase ye makasi yango eloko etindaki mobali azongisa motema nsima surtout mpo na bana na ye yango tozongaki na kati ya ndako ntango tozongi comme on dit le linge ça se lave en famille nameki kosukola balinge na ngai na s'excuser en tout cas limbisa ngai ndenge nakendaki na bana en tout cas ce n'était pas facile merci ndongo ozongisi biso na kati ya ndako ndenge ezalaka mwasi na mobali ekomi ke tokende kosala nini na lieu sacré ntango nazongaki premier jour akipenga te deuxième tovandi mpenza ndenge wana mama Nitu na mobali na nga tosaki 1 mois asimbaka nga te eloko moko te akipaka nga mpe te akipenga kimwasi na mobali to nazalaki kaka wana so nalambi biloko alie soko asisi kolia na ye ka ndenge ezalaka tozovanda na bana tozovivre na 1 mois wana tozovanda tozovivre ozomona yo moko ke non bolingo oyo eza ya koforce nga mona oforce me mobali oyo ana kati ya bolingo te kaka nga ndenge nazalaka na bacolère na nga nde na banda kozala nango mama Eliane Nitu na baorgueil na nga ndenge ezalaki mokomo so avandisi nga na butu na ba 3 heures du matin abisi nga ndenge nayeba ndenge okendaki boye eske otikali kolinga te olinga mobali te eloko moko te mama Eliane bête que j'étais nalobi o non ntango nazalaki na bagalère wana kolinga boye te mais ça m'est arrivé une fois abi une fois nabimaki na mobali moko après ntango naye koserisese natali te naza mama ya bana nakosala boye te c'est seulement une seule fois oyo nasalaki yango mobali ya bien une fois ka yango osalaki ya bien une fois ka yango nga nasalaki mobali ya bien d'accord mais na une fois wana oyo nosalaki ezalaki bien te pourquoi olingaki kaka ozongela ngai
Ote omoni oza papa ya bana na ngai nalinga ko naza na bolingo mobali mais soki olinganga pourquoi ba comportement oyo nyonso tu ozalaka nango oafishaka tu n'écoutes pas orgueil epai opesanga place ya kimobali te bamama soki toza kosala émission aza koyebisa bino makambo mama oloba te mama tokotela ya mibali eza mpona bien na bino oyoki nanu likambo oyo ekomeli mutu yo po otabi likambo ekomeli mutu boye mama tolobaka mabe bakosaka na moninga na pene ndakisa nango ozala ekenge liloba ya misi bozoka makambo na sentiment te ifo kolanda likambo ndenge eza bien otali ya malamu ozwi ya mabe osali nini otiki mpo nayebi bokolobaka yo kotela te ngai na mobali nanga 1m85 nakotelaka te napisaka conseil etant deuxième mama yo na conseil ya kabino mobali alobi une fois seulement ou une seule fois ye patuni mobali ebongo oyo mobali abinga na mobali kando saki une fois nga pesa m'est arrivé ke nasala yango ok tolimbisana ok tolimbisana na biso ok tolimbisana tozonga mais pourquoi se comportaka boye pourquoi opesanga place nanga ki mobali te olingaka yo ozala mobali nga nazala mosi j'espère ke ndenge ozongi bo ote na changer libanda eteyi nga ndenge na vivre libanda na bana omoni naza mutu natali kaka keke bana posa papa na bango bana posa papa na bango abi bana posa papa ebongo oyo ki na posa mobali te mais oui nga mpe naki na posa ya mobali na ngai yango wana omoni kaka naseki makasi tosala nini tozonga na ndako mama nitu nde nayebisaki ke ngai nabimaki une fois wana na mutu tokontinue so kovanda tozosala so eloko moko te mama 2 mois 3 mois ekomosala mpasi soki anasimbi alongoli nga loboko soki anasimbi alongoli nga loboko ali kutu nasimbi te abi ozongaki apo tovanda tobokola bana makambo mosusu tika yango ezala akote tobokola kaka bana parce que ozongi apo na tobokola bana abi mama nitu torture ekomi morale abetaka nga te asalangi eloko te mais soki akoti na ndako nga kimia na nga esili façon kotala nga kaka ndenge kozalela kaka natie biloko akolia na ye yango mama nitu me nayebi soki nakomi mal à l'aise na kati ya ndako nakomi mal à l'aise nasali so effort nabandi so kobondela mpona nini limbisa ngai yo mpo osalaki nga mpe nasali balabi voilà toujours comparaison na ngai on se comparera toujours na ngai donc nano komi mwasi te nano komi na kibo mwasi kati na yo te kibo mobali na yo eza kaka olobi na ngai nalimbisa yo osalaki yango une fois ngai nayebisaki ngai nasalaki mpe na mobali mais ozorappele nga ke ngai mpe nasalaki ngai naza mobali yo oza mwasi comparaison na mwasi na mobali avandi abi mama nitu tovandi 6 mois na kati ya ndako mobali mama nitu asimbaka nga te eloko moko te eloko nini eye kokoma sikoyo ya monene entre bango mibale eloko ekomi ya monene eza ke un jour bazalaki na kati ya ndako butu balali mobali aye na mbeli ayebisi mwasi alobi moni mbeli oyo nakanisi yo lelo okende morgue nga na okende prison mbo akosabi olingi oboma nga abi wi nazoboma yo mpo okoka kosala nyonso mais abi mama nito fo mona rage okoka kosala nyonso me nzoto okoki kopesa ngo na mobali mosusu mpo ozobisangaki mbala moko mama nito azwa mbeli tan tubinga mbeli na likolo mama nitu nagangi na botoli embeli mama na botoli mbeli mama nitu ntango na botoli embeli nakanisi conscience na yeki kozonga azwi mbeli wana mama abwaki mbeli ye moko amoni ndenge makila na bandi kosinye na bandi koyebisa ye soki nakufi bana soki lelo bomo soki nakufi bana na makelele wana bana balamuki mwana bisa liboso akoma azalaki na 6 ans et demi ake 7 ans ntango bana balamuki ntango bana bamoni aza na makila esali somo
akamati abengi pompier baye kozwanga bakendanga na hôpital. Pompier balobi na nga nini esalami na lobi vérité katubi ngai mbeli babi na nga pompier aza pompier ababi porter plainte na porter plainte ndenge atubi nga mbeli natali bana na biso na porter plainte akota boloko ti nalimbisa ye na kati ya hôpital ta bandeko na baye kotala nga babi kolimbisa ye te ndenge asali boye faut porter ka plainte ndenge aki koporter plainte mama nitu baluki mbeli oyo atubaki nga abwakaki mbeli emonanaki te abwakaki yango mpona preuve ezala te atubaki nga mbeli na lokolo mama nitu bosoko atubaki nga na libumu boso atubaki nga na motema atubaki nga na lokolo mbeli atubaki nga mbeli wana ntina atubeli nga mbeli parceke nalobaki na yeke ntango nabimaki libanda na bana une fois nabimaki na mobali nakanisaki soki nalobi na ye vérité aolimbisa ngai tokolimbisana po ye moto kuta abandaki koyebisa ngaki omoni ntango ozalaki te ndenge okendaki wana antuka na kobombela yo te nasalaki nini nazwaki fille moko nabimaki na ye matiaki mpenza ntango nga namoni alobi boye ngabi nga mpe nayebisa ye vérité yango mondele aloba toute vérité n'est pas bonne à dire même Abraham owanganaka Sarah kaza mwasi na ye alobaka c'est ma sœur awanganaka ye abi aza ndeko na ye vérité nyonso oza ya koloba te makambo so akufa nango na libumu nde nayebisaki bino jour wana yakufaki te atikali na bomoi sikoyo pai bakabwanaki malamu yango wana nesa sikoyo bakabwanaki mpenza yango wana mpenza divorce bapolisi tututu bakabwani pourkui bakabwani mpona mbeli oyo atubaki mwasi mikolo bayebisi babi mwana ndeko mwasi mobali moko te akoki kondima etanke oza mwasi na ye okende kopesa nzoto na mobali mosusu akolimbisa yo te balimbisaka te ata lobi na limbiso jamais sukasuka un jour akosala kaka mabe yango naza koloba soki obimi na ndako ya mobali oyebi kona posa mobali kanga sizo soki omoni ke oza nanu na betape oza kobondela mobali na yo oza kobondela kanga makolo tia yango kadena kokende kopesa nzoto na mutu mosusu te po soki opesi nzoto na mutu mosusu ntango mosusu okoti motu wana aza bien koleka ye mobali na yo okobanda kodekone wana kati ya ndako ya libala oza kodekone eza masumu mwasi moko mobali moko mwasi akoki kosangisa mibali mibale te akoki kosangisa mibali misato te mwasi akoki kosala yango te eza permis te na mwasi ya libala na kati ya non yango wana mingi afa kozwa décision il faut korefléchir kozwaka décision na kandaka ya boye te osiliki na ndako ya libala mobali ya biso vandana na kati ya ndako na nga tikala na ngo na bima na nga o te ya ndako na yo nga na kotikala te mama nga na kende na eliki yake lokola naza na bana bakopesa nga ndako na kovanda malamu oke mpe kuna ozwi mpe ndako yango te na ndenge oke kopanza nzoto na mobali mosusu tala mwi place tosuki tala place tosuki ayebisanga likambo oyo Irene aparti ya ndeko mwasi oyo akufi mpo ayokaki na audio mobali azolobaki malgré bainsistance na ye me nalingaki lisusu te yango apesi conseil alobi mama nitu il faut koteya na bandeko na biso surtout bana basi mwasi na basi bakabwani basi na baka na insistance po basi basupportaka te balingaka kosupporte séparation te ke tokabwani na mobali obi akoma na mwasi basi basalaka badega trop mobali akoma na mwasi mosusu basi basupportaka yango te ye moko mpe alobi kozonga nazongaki c'était pas parce que j'étais folle amoureuse ezalaki kaka namonaki galère ya libanda yango nabaki nazonga mpona bana tobokola bana ensemble yango eli kozongisaki nga mais ezalaki te naki folle amoureuse yango wana c'était pas ça
Donc cela veut dire que ndenge même azonga na kati ya ndako ya libala soki bavandaki bien alingaki toujours abanda kobima libanda trompe mobali mpo amekaki deja libanda soki oza deja mwasi na kati ya kokende komeka libanda te eza péché monene na miso ya nzambe mpe na miso ya leta mpe na miso ate ya bato ya mokili mpe na miso ya satan eza mabe makasi soki bokaboni na mobali eke mobali alingi osu te bolingo esilaka soki mobali alingi osusu te ndeko bandeko bozotalanga soki mobali alingi osusu te komiboma mpo na ye te kolela te soki omeki kobondela bolingo emonanaka esika bolingo eza emonanaka soki mpe moto alingi yo lisusu te abiki azomisi mpe na monoko nalingi lisusu te naboyi na ngai nalingi lisusu te considere yango ka boyi alingi lisusu te moto bozaki mwasi na mobali boza bien bo moi je ne veux plus de toi nalingi lisusu te boyi soki azobaki boyebi balobi Bible elobi c'est l'abondance du cœur que la bouche parle je ne t'aime plus donc ça vient du cœur moto alingaka moto abati ke je t'aime plus abanda lobaka abanda konini ka mais ntango ozoka mpenza bike nalingi yo lisusu te seke nalingi yo lisusu te faut koza très très attention lisolo ya irene ebimi mpo irene atali likambo na beti lelo ndenge paster abomi mwasi na susi ayebi mama nitu teya biso basi bino mpe naza koloba boyoka soki oza na mobali eke mobali alingi yo te aboyi na ye koforce bolingo te bolingo baforsaka yango te bolingo ezaka naturel baforsaka bolingo te même na amitié soki oza na ami boza bacamarade bomoni bozoyokana te bokabwana koforce te okoya kokota na sa mabele likolo ya koforce mokili esekaka nango wi bakokoseka oke baboye problème te bakoseka lundi mardi mercredi jeudi bakobosana na bango kosekana ekotikala éternellement te yo nde batela bomoi na yo yango moto ava balingo na mokili milingana na yo moko nsima bato mosusu basala nini bakoka kolinga yo soki nano osabone te na kosenga na osabone na Eliane Nitu TV bopartageaka mpe baémission bopartageaka mpo oyo bayebi nano Eliane Nitu TV te bakoka mpe koyeba merci beaucoup na bino surtout bandeko na nga merci beaucoup na yanga ya pasi mpe ya bisengo yabe ya Zakari Tulomba mais en tout cas bagros bisous na yambe te na nga bato ya papa Edodi ya Wakana bisous na nga ebele na matiti l'angolaise la fille de ma mère bijou kala la beto je te fais de gros bisous basi ya sango basi ya sango bino nde bosimbi parete babizu na bino euti pa ya maman Eliane Nitu famille du cœur lisalisi famille du cœur napesi bino nyonso tu babizu balosako na bino nyonso tu kana baki Dieu vous bénisse God bless you Mungu awabariki tata nzambe kalosako muna nzamba nibesheneni bana betu bons bye bye